Bandeko babolingo mbotena bino baibo misana kulanda chaîne biso ya www.zoomelmail.com. Lelo tozali na sengo pona ko présenter bino ba émission na bino obo misana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na ko présenter bino ba émission obo misana kozela mokolo na mokolo pona ko telisa na bana ya Congo eloko nini oyo bombeli ba. Zalilo Kosu na zui responsabilité monene na chaîne ya www.zoomelmail.com pour na kotelisa na ba peuple congolais vérité tobo solo onini esengeli na biso bana ya mbonga toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te ebongi malamu ete biso bato ya Zoomelmail totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo po ete mboka na biso ekende liboso po ete ba peuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala po ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso po ete ezali esengo mingi mpona kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomelmail.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebo mesana kolanda Radio Zoomelmail. Bandeko babolingo na yebi ete bozali ebele mpona kozela emission nini oyo Radio Zoomelmail ebombeli bino mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo bandeko babolingo tobombeli bino basango oyo etali biso ba diaspora congolaise oyo tozali awa libanda ya mboka. Bandeko babolingo lelo tokolobela bino basango ya mwana mobali moko oyo avandi kuna na Angleterre oyo bato nyonso tu bayebi ye na kombo ya Albert Mukendi. Bandeko mwana mobali oyo bino nyonso tu bomoni ndenge nini asilaki koleka liboso ya kamera na ye pe asili kotalisa na mokili ndenge nini ye abimi mpomba mpona koloba ete ye akokanga ambasade ya République Démocratique du Congo kuna na Angleterre pe alobi ete jamais Monsieur Son Excellence Monsieur Kikaya akoki kovanda lisusu na Angleterre po ete yende apesi mibeko. Bandeko bamolingo nazali koyebisa bino ntango nyonso te ntango ngai mama kozali nayebisaka bino makambo mingi bakanisaka ete tozali koloba mpe tozali kosala makelele me tozali koyebisa bino ete awa na poto bato mingi bazali kobela maladi ya moto parce que makambo mosusu bato mosusu bazali kosala ndeko ntango ozali komona reaction ya moto mosusu azali kosala liboso ya kamera bino bozali komona ye moto normal nzoka nde azali moto oyo asi akufa kala mpe nzoka nde azali moto oyo moto na ye esi ebeba kala me ye ntango azali koloba liboso ya kamera azali komimona epai ya bato ete ye azali mpenza moto ya solosolo mpe azali kopesa mitindo me bato bazali komona ye kaka nul. Bandeko babolingo mwana mobali oyo oyo azali na forme neti moto azali kotanga soi Albert Mukendi oyo avandi kuna na Angleterre ye asili koleka liboso ya kamera mpe alobi makambo ndenge na ndenge na oyo etali le grand mola moto alakisaka nzela bato bazalaka nsima na ye Zakari Bababaswe mpe aye kofinga lisusu ministre ya information Lambert Mende me azali kobosa na ete na ntango oyo biso tozali kokonsidere ye comme un fou. Bandeko
mobali oyo alobi ba makambo mingi ya bozoba liboso ya kamera. Me bandeko tango toyebisaka bino ete Radio Zoumel 1000p tosalaka ba recherche mpona koyeba moto nyonso tu oyo alingaka ete kokosa peuple congolais. Après avoir kosala ba enquête na biso mpona koyeba makambo nini oyo ezali na kati ya bomoto ya Albert Mukendi, nde tozwaki ba informatio nyonso tozali na yango awa. Me bandeko ba bolingo yambo te, toloba ba makambo oyo biso tozwaki comme information na ye. Tozali kotika nano moma oyo botala ndenge nini ye afingi Zakari Baba Baswe pe afingi ministre ya information, ebongo nsima tozali kofungola dossier na ye pe koyebisa na bato ndenge nini mwana mobali oyo après avoir kofinga bato azali kobosa na ye te makambo na ye nyonso tu ya bomoto tozali na yango pe mokili bokoyeba eloko nini oyo Radio Zoumel 1000 ebombeli bino mpona kotalisa bomoto ya moto oyo babengi Albert Mukendi. Nakosenga na papa Botamba esika azali kuna na régie, tiela biso nano ba image mpona kozwa kaka mwa résumé komona ndenge nini bozoba oyo mwana mobali oyo asali liboso ya kamera. Epuis biso ba journaliste ya Radio Zoumel 1000 tokotanda ye pe tokofungolela bino liboke ya makambo oyo tozwaki na oyo etali bomoto na ye. Papa Botamba, s'il vous plaît, ba image mon message oyo nazopesa eza réplique ya mwa Yuma wana ya Zakari, ozo comprendre donc na ga colère nini aosaka na biso aloba nini biso batuni tokokanga ambassade ambassade tozokanga yango kikaya azolongwa na kati ya mboka oyo. Zakari ndenge oza wana yo na kati ya mikili okota susu te, biso nde tolobi ba resiste ba kombate kati ya Londres nde to balobi. Wana po yo ndenge oza wana oza vilain, ozo comprendre oza vilain oza po biso ngai naza congolais na bugar jantas na vanda tai kitoko oza santai. Bino mokomi mana ete obokanga ambassade, ambassade ekosala te 3 jours ekosala te donc na kolera mabe ozo comprendre donc tozwi wera tozwi fali tozwi donc bino tu tokotrake ozo comprendre kofi bofana na kati ya kini biso na kati ya kini tozoya ozo sentira tozoya na munene. Place yo sa ministre ou bien okomi moi yuma perroquet soki chaque wana Lambert Mende ozo comprendre ozo sakana ndeso okokota kata mikilité oza fojo fotai moko boy vilain ngamna oloba ozo sentir donc akokota na kata mikilité akokota te soto moni na kata Londres donc akodaye ndenge mbuza bo tik tak ozo sentir do yo Zakari okende kuloba oza vilain mutu baolakisaka sandal ya pamba baolakisaka sandal elongite mabe elongi okola nani ntaba moko boye yo Zimbabwe moko boye zonga na adare na mboka na bino ozo tikaso bakama bakongole ozo sentir ezala mbala suka okotala makambo na biso tokende osolola na yo yo nani yo toyendo solola na yo oya okosa ke oya na Londres ona otambula na fimu ya Guantanamo yo tokobeta yo nde mikirino evide informateur moko ba polisi besi okoyendo pesa ba information mpo bazongisaka bakongole na biso na kati ya barefulaka bango na kati ya kini yo yuma moko boye vilain type
elongi lokola ntaba moko boye ba ola kse elongi te ola kisa sandali yo ba fo sandali moko boye oba osoma osoki na one pan na wana na goza Derson yo yo golo banini.